semaine passée, Cinderella Lingwala, surtout Yeba Kobina na Sapato Oyo Defaki, ce sont des choses automonaki. Par les soins belés, mesdames et messieurs, encore une fois, bonsoir et bienvenue à votre émission Tango Nabiso Bazoba avec notre écrivain, professeur. Abandiko s'est confirmé par l'Ingakombo Anateme Foto Sarabino. C'est un grand professeur, Nde Azo Pesabiso Maseseo ya Kitoko. Oya Kopesa-biso vraiment la leçon comment vivre pe ko yeba la réalité ya culture na biso. Sans plus tarder je voulais dire nangina pesa d'abord mbote na invité pe ko l'émission à lelo parce que ngai na bino kala mingi te émission mususu omona arozana be invité na ye mais je prépare bana nyonso à Londres que kalate émission yo eza kitoko mingi to fandeli yango moi batu ebele. Vous avez lockdown nous aussi là que azo pomper ou katozo partage wanande et que ça batunyoso leçon au tango na biso bazoba to yekola makame bele. Bonsoir Coco. Bonsoir. Oui bi oyo ndelo katke décollage. Émission ali bossé za ki embarquement banine o benze ucho le ka OK to pumbwe. Maintenant yo moko pilote na bord. Il y a 735 na habité ceux qui au PP Calais pauvre Ayemba. Les zombies, 737. Allez, 737. Les zombies. Masolo. Voilà, sans plus tarder donc tozanaye to yokaye nanu. Remercier nan ba fan na yo pour comme na ba fan ebele, mona ba jeune na biso ba komi ko invité au tina ba Instagram et bisika nyonso po o skokako partager na bango culture na biso une très bonne chose. Merci na pesi batnyoso mbote batnyoso baza kolanda biso pe batnyoso balingi eloko yango e pe batnyoso pe bakosunga biso pona ndenge boyebi eloko boyizalaka mwa pasi kosala botala kaka likambo ya ba transport likambo elaka mwa pasi donc toyeba déjà que po eloko yekende liboso lelo nanu te. Mais tant que moko boto kozala na besoin ya batu ba s'abonner kozala vraiment na besoin batu ba s'abonner o benga kango nini abonner oui ba s'abonner ba subscribe batu ba subscribe hein to kozala vraiment na besoin batu ba subscribe pour et encourager biso pour le kongo peke de liboso bino mo mona ki na émission wite koleka na 17h samedi passé et comment ma qui très bien na tango na biso bazoba abonnez-vous s'il vous plaît. Donc, on subscribe et puis c'est une émission de Coco Kitoko, Coco Kalambay. Donc, il y a mon émission Yohana. Mais, et là, à l'obi bota la binunyo sur toutes les émissions alors. Oh, et vous tapez ça, même na Congo, oh, biso to koma ko kaposa ya kotala. Toutes ces émissions là, et ça na bande qu'on a sur pays na Belgique, na France. Au moins, on a toujours un soukou batia na numéro à compte pour na bo soutenir. Parce que mingi wazolo bakebo eza social media ndenge ezali wana mais boyebake azana transport internet place footy espace na chaîne azoleka donc ne vous en faites pas avec ma revenu à YouTube mutazvi 10 000 livres na YouTube awa na monda ko ba kongola benganga ngana kozongisa les 5 000 approuver nga kazu yango pour les gens disent ah vous en bon na YouTube akozana bon na YouTube bandeko c'est pas aussi facile. Ozo quelque chose ya consistante na surtout na ba exigence na ba nombre ba vieux ezo single yango mona kasuka na suka bande komona penza zo sala 52 000 views 60 000 views mais numéro à compte ezaka kawana soutenir na abonnez-vous parce que si le nombre de views et ça le nombre des abonnés c'est là peut-être il va gagner. Monsieur Botali 50 000 Congolais lingaka te ko s'abonner na bielo konité. Motali combien d'abonnés pa na oyokile na mawa. Ne bato batali yo nyonso. Moko ta koka ko fungola motema a s'abonner. Abonnement ngwe banini. Limbole la banenga. C'est-à-dire na zo engagement ya ko soutenir chaîne wana, ngana tala ngo tim ko lankufa. Mais Zalina mbongo te que yo il faut fouta. Il y a des abonnements gratuits, il y a des abonnements il y a ma chaîne sur YouTube OK, il faut foutre quelque chose. Mais il y a biso ya ba congolais mingi na cheka yango ezapenda un abonnement volontaire gratuit. Please bandeko. Siko qu'est-ce qui arrive et puis ça kapwa na organisation oza ko travailler na bango YouTube. Et t'as la Coco azana 50 000 personnes ba jira que biso total akaye.
Donc, biso so total to publicité na biso émission à Coco 50 000 personnes. Pas les views. Attention, hein, pas les views. Les abonnés. 50 000 personnes wana bakota la. Ba view Coco yoko sala 10 views, 20 views yomoko. Ozi device na yo zotala wana. Otala émission tina suka otondite. Tango kozonga atangi view mususu. Udede otali boni ozongi ngotala siko Coco. Le temps sali mouvement na otali boni ozongi et bakisi susu view. Vous voyez? Alors, c'est-à-dire, les vues ne représentent pas le nombre réel de bateaux oyo va s'engager. Il y a un moment que c'est l'abonnement qui compte. However, comme disent les Anglais, talasiko et pas congolais. Please bandeko, oyo toza ko beta c'était likambango pe na koloba ngomwa moke tango na koloba likamba cotisation ya ba matanga ona salisaki. Please bandeko na biso ya Congo na mona ka mwasi nanga alandaka be mission ebele. Oyo esepelisaka motema na ye nga pe esepelisaka nga bato basalaka wana ezala na Kisasa ezala na Poto ezala na Amérique ezwaka bango tango e ndenge tosepelaka nango il faut to soutenir yango na boyi kotanga bakombo oyo po ya bemission ya kitoko po eza ebele po oyo na kotanga te kobima lokola ndenge ni batanga ki ete mais soki natangi kaka moko oyo ezo yelanga na mutu sikoyo eza émission lokola sekele ya Marcel Landu donc bazali ebele na bengika na tangi kaka moko pour exemple ezali be émission ya kitoko il faut to soutenir bango po déjà il faut ba foot internet ba transport ya liwana caméra ezali appareil l'air moko pe ko senga pe moi remplacement please eza ko senga biso ebele te ezali kaka sala kaka abonnement pona ko s'abonner ezali juste likamko ya ko cliquer awa yes et puis avantage na ngo pe mon avantage ezali tango ko cliquer au moins on peut place mon batia lokola clock ngonga notification so ko cliquer pe wana ça dit dès que Coco azoleka okomona information yeba Coco azo sala émission lokolo sepelaka no za mutune donc o s'abonner kuna donc azana droit informer ok boni ngana bandi alors ngonga wana nde siko eko réveiller ato zaki bizo ka Coco bandi donc il y a la technologie à préparer babiloko parce que ceux qui ont s'engagé au niveau bandota la Coco, cela veut dire Coco aussi il faut avertir ça que ngana bandi. Il y a un moment ceux qui s'abonner tous les jours, ko bossa na ko cliquer ngonga wana te, pour na droit na yo pour yo déjà ou sepeli une émission tant on a vu sur bazo, vous allez à tout moment avertir que émission bandi. Voilà un peu donc ça ne demande pas beaucoup. Merci Mingi et le deuxième option c'est cocher. Tant on tazo ta la sepeli au bengi ndekono otindeli yango cher soki bozana parta na ba groupe na bino ochango na groupe voyez donc tango zo salango oza kwede des milliers de personnes oyo émission ana za kosunga bango pourquoi yo sepeli nango parce que mon angeza kitoko tango mon ango kisa kitoko et défouler yo et informer yo et sungi yo so sungi ndekono za mabe mabete voilà il faut toujours cher. C'est ça, Coco. Merci. Voilà, donc c'est ça un peu l'introduction parce que Makambo est un mot très important. Et Coco parle bien, mais parce que Aza écrivain, c'est pas professionnel en médias, boyeba que la production audiovisuelle, et ça n'a pas étape na bango. Et que les Congolais toza tellement d'intelligence moko que mundele Aza kokama. Je vais vous donner un exemple. Ce qu'on t'a la plupart des cas, vous allez voir la personne qui a conçu l'émission. Conception. On va concevoir, une autre personne à présenter. C'est la même personne qui présente cette émission. Deuxième boulot. Ok. Ça a présenté Benda. Son boulot est terminé. La même personne, après avoir présenté l'émission, il va faire le montage. Oh non. À sa réalisation. Oh non. Donc, et puis, vous voyez, Yokanano. Après, on a d'autres post-production, on diffuser. J'étais en Afrique, on a un bureau, il y a un OMS, il y a un bureau, il y a une organisation internationale, il y a un internet, il y a bien, pour indiquer qu'on a na YouTube. Moi, na Brazzaville, en pleine campagne, le président Denis Sassou Nguesso. Tout ça, il y a un bureau, pour tout le monde, on a vu ça. Pour les satellites, nous étions obligés, il y a na nini ya ba français
c'est de là où on a fait ce travail. Vous voyez, botala ba acrobatie nyonso oyo un producteur, un mutu a une émission lokola koko a nango azako fesse. Hein bandeko, eza facilité. Mais ce qu'on englobe en matière du temps, time consuming. À consommer combien de temps la journée naïe. Donc il n'aura plus rien à faire que ça. Mais ceux qui ont vivre non côté. Découragement. C'est pourquoi nos histoires n'avancent pas. Ce beau tchepo na ba génie na bato bazo pesa ba idée à bien. Yangondo mon appel jamais on a réussi à avoir un bon cinéma na mboka na biso. Parce que bilokwana c'est difficile de produire travail audiovisuel d'une très haute qualité. Jamais. Ce qui va bien à chaîne de télévision. Partout. Parce que teamwork n'est pas anglais. Mais c'est ce travail d'équipe. C'est que chaîne, c'est-à-dire. Et la chaîne, quoi. Chaîne. Alors, pour clôturer, Boutala Kaba News, Bandeko, attaque les social network, c'est les réseaux sociaux. Mais Boutala Baska, Tango Bafungo, la Kapano na Bango. Bala Sabino de entire studio, que BBC n'a linga autre. Pour comment la équipe et la réalisation, nous avons plus de 50 personnes qui ont un ordinateur. Oyo musala ne ko komakaka kombo. Oyo musala na ye ko yamba téléphone. Oyo musala na ye ko chatter na ba email na bato bazo sala. Oyo musala donc oyo ka ke tout est et puis oyo ko commencer qu'on équipe ya production mona ke le réalisateur a 4 assistants na mopanzi na ye. Ça je l'ai fait na BBC Strage. 4 assistants Coco. Et puis c'est que grave hein? Le vrai réalisateur ne s'assoit pas na console na Vision Mixa. Il est debout. Je vais vous donner un exemple. Vous voulez réaliser match à football. Où il y a 12 caméras. Minimum. Parce que nous sommes sur le colonne. Le réalisateur doit être où? Sauf fin de perdre. Il est là-bas. Et par assistant, on dit que c'est tes caméras. Cut to 2. Mix to 5. Quand les aussi là, à Toki, quand on a Kolobana, on dit que si 90 minutes à match. Voilà. Alors, et ça, nous savons bandeko. Moni, beau accepter l'introduction à Coco. Donc, ayez le courage. Il y a qu'à subscribe, il y a qu'à s'abonner, il y a qu'à soutenir. Mon collègue a mon numéro à compte. Et ça, c'est besoin qu'on fait à comme riche. Mais quand les Congolais sont comme riches, 10 Congolais sont comme plus riches que lui. Et là, tu as un yango. Comme ça, on dit Congolais sont riches. Bénédiction, nous attendons à Kosopa. Bah, on a pu pas qu'on balo lango. Moi, je me suis dit, entreprise qui a mené les collègues. Voilà. Merci. Donc, tu as une émission de Tango na biso bazoba. Introduction ça qui malamu. Alors, on va téléspectateurs, nous allons suite na auto continuer les au même biso. Ngana memeli bino ka masolo ndenge na yebisaki bino de 7 à 77 ans elingi koloba lisolo njolo baler ba beteli yo lisolo mutu na mutu akozwa na yango na niveau na ye oyo alingi kosuka na koseka asuki na koseka oyo ayekoli ndambu kitoko oyo pe abakisi lisusu po yepa kende kopanza sango mususu donc de 7 à 77 ans mutu na mutu aneloko na ye akozwa mais yali masolo kosekeza na kati koyekoleza na kati bino moko bomona omoni un professeur va faire sa cours et que ba élève bazo sepelate bazo sekate apesi cours soko zo pesa cours ka bana baza actif bazo sepela bazo partager ngo baza ko involve baza na kati ya cours na yo c'est sika wana ngomoni masolo koko azoya nango eza masolo moko oyo vraiment za ko incarner vie na biso alors soki aza ko pesa yo temps pe ya ko seka ya ko ozala à l'aise eza pona ekota yo bien pe o mettre en pratique bande ko otozo yo ka awa eza tango na biso bazoba c'est-à-dire to koma batu ya mayele to mona ba erreur ni to zaka nango to yekola tout temps que ça peut battre nous surtout peut ça bango chance c'est-à-dire que boto tchaka en pratique et kozala kitoko mingi boyoka ki sindirali la lingwala boyoka ki ndenge ko soko zui sapata moninga ko kende kuna ko binela ngo teti na tongo ke doguka bukana kuna tout non respecter les biens d'autrui et puis savoir comment vivre OK sika oba sika nini oko nini ko bima oba des limites ni les ana ba relation na yo donc ce sont des bonnes choses OK les gens na ninga masese mais lelo masese matata ezali koko kabaliso lelo ali masolo ya moi ebele
mais nakozala mingi na éducation. Éducation mpona nini? Ntango tozwaki makanisi ya kokoma balivre oyo ngai na yaya na nga Nkondo Dadu tokabolaki Congo, tokabolaki histoire ya Congo na 3 parties. Totiaki oyo tobengaki Congo pré-colonial, ngelo ba Congo Yambo ba Belge baya. Totiaki Congo colonial, ngelo ba banda 1875 tina 1960 Congo colonial, pe totiaki Congo post-colonial. Donc ba livre oyo misatu eza vraiment ko représenter. Donc oyo ezali livre eza ko représenter masolo ba masolo ba masese ba makambo mo ebele ya Congo Yambo ba Belge baya. Totalaki eloko nini na bien bakoko na biso batikela biso, eloko nini pe ya mabe bakoko na biso pe batikela biso. Mais tant on azolo beloko ya mabe bakoko batikela biso tozwa ngo te neti eloko kopola te. Na culture eloko mabe ezalaka te. Na culture nyonso peuple nyonso asalaka culture na ye, culture basalaka te sorry. Culture ebotamaka spontanément pona ko résoudre problème bakoko balaki nango na tango wana. Mais il ekoki ko salama que eloko wana na 1450 ezalaki malamu. Mais na 21e siècle comme eloko mabe. Exemple par exemple okola ndenge bakoko na biso balaki ko yamba bapaya. Bakoko na biso balaki ko yamba bapaya ndenge kitoko. Na bamboka na biso elaki soki mopayo ye na okoti na mboka eloko liboso bakomemo epa mokonzi ya mboka eloko liboso bakopesa yo mai. Bakopesa na nkopa mai batuni yo uti wapi yo nani ozokende sika nini. Mais bakopesa na nkopa mai omeli batuni yo et puis bapesi yo mai ya kosukola osukoli bapesi yo esika kolala. Na bamboka pe mo ebele omona mokonzi pe apesi yo pe mwasi. Po mingi soki surtout ba moni koza mo intéressant ba pesi yo mwasi po bakanga yo wana ya laki po bakanga yo ba moni ba moto yo to sepela ta leka to pesi momi soki to pesi momi a lali a libela donc ya laki kitoko et puis ba ponela pe vrai momi bakopona ba beti lisolo entre bango oyo wana ye wana est-ce que akolie bateye lisolo bateye déjà bakoteya ye ke tala wana zali mo te mais yango tuluka ke na époque mo boy tous les politiciens congolais na ba gouvernement ba non seulement ba momi rwandaise c'est mon gars c'est comme momi rwandaise donc masolo evandi c'est vrai. Oui, c'est vrai. Voilà, tout na ba mende wana to mona. Na yebi ba monyo pourquoi ka rwandaise? Ba yaraki bon, pour na biso batimbela. Comment siko biso pe fallait to continuer na ba culture wana koko. Mais ma trop. Siko yo culture wana ndinga ko yamba papaya. Ezalaki kitoko pona bakoko na biso. Potango wana mo pa ezalaki mutetela akepa ya baluba bayambiye. Muluba akepa ya ba mongo biso na biso kaka bayambi epoto aki biso na biso tango wana biso nyozo takobenga na banoko ezane loko moko ekamwisa ngai likamba kinoko wana na mokolo moko na gina Kikwiti tango na keno tangisa mo mokene université Kikwiti camarade moko akufela kitata baba mbala na butu na yoki mutu moko azoloba bakoko balobi o donc ozomona ka ndenge ya ko bakoko balobi lobi afan bokunda bango il faut bofuta bango mbongo baloba bakoko bayibi cercueil bayibaka soki couverture à cercueil pour avant il faut bofuta bango mbongo na yoki mama moko alobi ndenge nini bango bakende ko mibenga bango bakoko ya mutu akufa ki komona laki papa mafu ayebani mwa mingi na Kikwiti na yoki mutu moko alobi ndenge nini bango bakende loba kyo bango bakoko mafu koko mumbala ezali muyaka koko muyaka ezali mupende koko mupende ezali donc batangeli na mikolo soki ya koko ya buya ngana akina mwa pongi lere na telemi na tuni muta na tuni mama moko alobi kasi yaka ndenge wana te koka mumbala alaka muyaka koka muyaka alaka muchoko so tuni ba question ko betelo lisolo ngani alobi koka muyaka alaka muchoko ngana bi amena bi peke koka bachoko balobaka banoko na bango baluba nalobi donc ndenge wana lobi nango na tongo nake pa camarade nanga monseigneur Kipanza na yipse na bi mais mon cher obi que matanga na kene kuna nazoyoka koko muyaka koko ya mumbala muyaka koko muyaka muchoko mulunda ça veut dire quoi alobi na comprendre nalobi nini alobi oyebi sango na biso moko bakangaki ye epa ya bachoko na mboka balunda na kotaka yemba alobi sango moko akangaki na mboka alobi église catholique to bundani poto libérer sango wana
na lisolo na ye ndenge akataki on dirait sango na bakangaki makama basi mais alobaki na nga ndenge wana te mais j'ai compris à demi-mot alobi église catholique to bundani po to libérer sango bazo libérer sango te balobi bakosala yo bakosala ye donc on dirait balingaki même baboma ye alobi heureusement que mutu moko ayeko signaler ye monseigneur alobi te oyebi ke ndenge bozokende pa balunda bozokende mabe bino bozokende bolati bamvela na bino na babible na balivre ezopesa bango kanda alobi ndenge yo aza mopende kende kuna yebisa bango loba bakoko nga koko na bino na ye tosolola alobi tika makambo ya kisango loba nga koko na bino na ye tosolola culture alobi bato wana basignale balobi keba puis l'air bakotunona na yebisi yo loba kasi na yebit alobi l'air mpe nakei mpe na mboka wana natiki makambo ya français milai toza koinsiste otiki nano makambo ya français milai alobi l'air na yebisi bango alobi bakoko nga koko na bino na ye tosolola bavandisi nga balobi tokosola nini alobi mutu na nga moko boye bokanga yawa bakoko antuka wana ndenge ya mutu na ngai il faut tosolola ayebisi nga alobi mon cher problème église catholique basali un mois bazoko résoudre te nga na résoudre yango na phrase moko en 5 minutes problème résolu alobi mpo na ndenge bokoko okokopimela koko na yo eloko te eza pacte alliance eza déjà alliance okokopimela koko na eloko jamais koko bon donc wana donc yali baculture oyo toyalaki nango na boyambi mais mabe ya culture ya biyamba wana limbisa biso bolimbisa biso mo biyamba ezali ke na 14e siècle yalaki kitoko toalaki biso na biso na 18e siècle yaki kitoko yaki biso na biso mais ntango moko botoyo koyamba bapaya bautaki na poto bapa wana l'air bamoni ba véritable bapaya bango sikonde bapaya sorry biso nyonso toza batu mais ça quand même na l'air to yambi bango siko ba profiter na koyamba na biso wana bamoni biso neto amisu mai babotoli biso mboka oyo moni bakonza biso pendant 80 ans na colonisation et colonisation belge qui très cruelle ça il faut le dire katana makolona kokata bakwati biso maboko bakati biso misapi mutu ayambi yo apesi po bayambaki biso ezali na bamisusu bandeko na biso bautaki Rwanda baye mokonzi na biso moko bomulenge apesi bango esika bavanda na bangombe na bango apesi bango bavanda sobe bolesaka bangombe kabo yambi na biso mutema malamu mais l'air moko bandi kokoma ba désordre o mabele na bango balingi suko baza bandeko na biso mais il faut toyeba qui e bandaki ndenge nini po toswana te oyo alingi kozala mwana Congo c'est pas un problème c'est pas un problème Congo est munene mais alite oya ko komikotsa na Congo net na makasi te donc wana donc yali on ne ngana loba yali biloko kolobeza mutu amengape na question moko kotuna ma tata question n'est pas matata lobana parce que soki to sauter kaka place wana na okebela na ngai lobana pona baneti na bomi na nga ba ndeko na nga il y a des églises qui condamnent totalement coutume na culture na biso on les a diabolique mais autant au lobby nga tango bando ba Congo la mabe mo boye nga je m'attendais à ce même mabe où les églises accusent notre culture notre coutume mais au pesi mabe oya kibomoto na biso qui est pour il fallait que sala makambo ndenge temps ezokende to moni mabe ke bakoko na biso ezaki erreur moko basala ki place wana nous ne pouvons plus répéter erreur wana pour ce qu'on y pas bapa yango koto bako yambone biso to yamba donc immigration oyo ko sani na mboka na biso loba makambo ni nzela nana tindi yo awa ba mso tili lo basana mikandate mso skuta sali soki combien d'années balingi pe bazongisa yi mais pas na biso ezaki bon to kini ba yamba bango donc ba pesi na basi ba pesi na besika na pesi na nyo ba mso bae papa Mulenge chef coutumier apesi bango na bisika bolesaka ba meme na bino na ba bibwele na bino mais ça ce sont des erreurs il faut que tu as la limite to monke to yekoli tango na biso bazoba erreur wana to sala kiango donc mbalo so mutaye pa na biso to koyamba mais voici les principes tokosinisa yo papier oye mokolo boye comment oye yo moko chao na ye mokolo boye oyaki pona ni esika boye ok clair la chango na classement mulikamba ali solo mais mwana papa na bino ayaka na mboko na letela ayaka kosala il faut koyeba likama kasi na sekisa yo vers 1992 na Londres ezalaki na ministre moko ya home office komona yalaki Michael na bosani Michael na kotanga pe komona ete mobimba potala kaka mais komona yaki Michael
ministre home office home office njoloba immigration immigration affaires intérieures Michael wana donc soka bandi lisolo ya ba réfugié économique ba yawa talaba ba roumain bazako ya talaba zairo bazako ya comme dans monoka Michael elaki mingi donc ba roumain ki mingi ba roumain ba ba Bosnie na Congo donc elle a choisi comme Michael on a l'équipe na TV batu nyonso mabumba bilelo Michael mais pour bobi ndenge lisolo esilaté mukolo moko kaka journal Sano et journal Sano et Sano yango wana epanza makita San il faut babimisa c'est qui bango balé de Sana News of the World na bon elle a journal moko News of the World elle journal moko elle journal moko même mutu kolo masolo mukolo moko babimisi babengi siko penza na kombo na ye akala Mikhailovich njoka ndeko mona Mikhailovich makomi Mikhailovich donc ndenge kaka yeso lobaki mon Dieu pourquoi tu m'as abandonné ça ne peut pas le dire Mikhailovich tika baninga na yo ba réfugié nye yoma soki to yamba yo te tango yo yaki na tatano na 1932 nde lelo komi ministre te tika bango pe alobi tika baninga na yo ba réfugié kimia alobi soko sakani toko bimisa photo na yo na valise na yo ya carton l'air mukolo bokotaki na tata na yo nyonso na yika na loba biso pe toko komaka ndenge wana okoti na Congo tokangi yo photo yo na mama na tata no l'air bozako yana bangombe na bino mukolo discussion to lakisi yo yango yo donc il faut tokoma ndenge wana donc boyambi ya bakoko na biso tokotika te po ezali pe na bolamu nango mais nde tokolekisaka lisusu mondelo te ndenge ezalaki kala. Mais condamner notre culture, notre coutume, jusqu'à appeler même sorcellerie, comment vous trouvez ça? En fait, wana penzako, merci ndenge otoke wana ezali mingi na livre yo. Donc on a pas tenu question na to banda mbala moko. Merci. Bon, donc oyo ezali livre yo éducation o ba belge ba pesa ki biso. Ba belge ba yaki po ba konza biso. Soko yep na ndako mutu po yiba, ezali na biloko mususu okosala ekobima lokola ya malamu mais biloko nyonso sala ezali pona intérêt le corbeau le renard il faut qu'on flatter komisa et puis ba subiso tolinga bongo so muta komisa o mitandi merci donc ba paya oyo ba yaki na poto batikelaki biso biloko mibale ezali éducation na complexe ya infériorité o ezala ke biso soko ozali bosa mundele oza ko mimona pamba. Puis éducation batikela biso na kati éducation na ezana biloko ya bien mo ebele mais ça pena biloko ya mabe za lokola ko minimiser ba coutume na biso naza ko insister que na coutume na biso biloko nyonso ya la ki malamu te ezana biloko musu pe il faut changer mais coutume basala ka tabula rasa te okamati nyonso bobwaki mais on a osopinda pour coutume eza déjà base fondement yango wana lisolo ya liboso ezali kaka des chevreaux habitués à manger de la viande. Ezali solo na betela kibino moi introduction. Mais sikoyo ezali na ndenge mususu. Sikoyo na ndenge mususu. Donc lisolo ya moi mulai o ya linko kende na livre a komona lisolo mulai mais nazo beta ngona lingala. En fait tant nazaki na Kisangani. Na ko ozoko na kele alaki champion du monde à catch. Alaki ko bunda ka catch na ba alentour ya Kisangani. Bon, donc il y a là que au mona mbalo yo bakeno buna na mboka moko bona lisolo nazo bete ya li na livre yo lisolo ali boso penza et bakeno buna na mboka boyo ya mingi ba mboka ba lokele mukolo moko toke pe na kachi wana kachi sili vers ba 16h 17h camarade wa mema kingalo bi tokende pe tozana mwa palabre moko ti palabre ina libite ndeko na biso moko boye na mwasi mwa mindondo okay ngana nga mupaya toke wana baza kuloba baza kutuna mobali. Est-ce que moi si ozoboya moi si pona est-ce que moi si alambaka te abia halambaka asukola ka bilama na yote asukola ka oh mais ozoboya moi si pona nini papa loba donc ozomona mobali yani loko moko na motema kasi ko bimate barcelé moi moke l'air moko atelemi alobi moi si ya respecta ngate moi si ya respecta ngate po ayebi mokilité wana naza koloba na lingala mais alobaki na swahili OK alobaki si zela ayebi mokili mo ngona mokili yaki dunia
dunia wana fait yali mo ya ki arabe oyo ba defa na swahili dunia na arabe nyolo ba mokili par opposition na likolo place nzamba zalaka donc biso to na dunia nzamba zalaka na likolo l'air mobile wana lobi kaka ayebi dunia te so si quoi dunia quelque yaki na swahili basi misato batelemi basi mine batelemi babani maliamu osambwisi biso maliamu osambwisi biso nga sikoyo nazo comprendre te ça c'est fantastique abi problème nino yo mbala moko basi o mine batelemi maliamu osambwisi biso maliamu babani kolela kana tuni camarade nani albi te wana batata mwasi ya mwana mwasi wana abi bongo ni kamunini albi na ko expliquer yo après bon bref l'air moko yaki kinzonzi l'air moko kota mwasi batelemi après 5 minutes baye ko zonga bayebisi famille mbali balibi bon toyoki kolela na bino mwana mwasi akozonga pa batata mwasi na ye formation akozonga pa batata mwasi na ye na sima mikolo tozolaka bino problème ozali susu te famille mobile balibi bon toyoki bino bon tomeli mwa masanga topanzani après on l'air na ke pa na camarade na tuni mais mwana balobaki dunia nini mwasi na ye ayebisi ngala ya etali yote après bon lo na butu wana na jongi na ngana campus wana donc yaki vers 78 79 vers 81 na gisi kuna campus ya Kisasa na kutani siko na camarade moko ya lokele na tudi ozomona kilo konka ko tamsa na tonda te po l'air mobile lobi ebele scandale te mais l'air ka lobi mo wana ayebi dunia te batata mwasi batelemi scandalisé na tuni siko fio na bi problème nini elaki nini aseki na alabi oyoka kiango na betele liso labi yo pe biyoka na bi alabi yo pe biyoka mais il faut na yeba na me expliquer ngana bi so bazoba ozolanda alabi te makambo ya basi etali yote alabi te expliquer ngaka alobi nanga alobi bon dunia wana ya lioso mona pa na biso balokele soki mona mwasi akomi na 13 ans il faut qu'il n'est pas batata mwasi na ye il faut bateya ye ayebisi ngai alabi ozomona bino côté ya west na west ya Congo donc yolo baloko la Bazaïr Bandundu Kasai alobi bino bokanza ke likambu ya bo mwasi na mobali soko beteli mwana na yote akosala ngote mais makambo wana lokola maya mbula bakanga ngote maya mbula bachela kango kanivo po eleka place yo soki te ko déborder le niveau muka blague te alobi biso bakoko na biso bamona ki maya mbula bachela kango kanivo ya mwana mwasi soko yebisi ye te akosala yango bakosala ngona ndenga mabe alobi ya mwana biso okene pa tata mwasi na yo batata mwasi na yo batei yo sikoyo ndabia donc basio mine batele maki balobi osambwisi biso alobi alobi pona bakoko na bokoko na biso yalaka tata ya mwana mwasi akofuta bango bafutaka bango formation minéral vous parlez de l'éducation aujourd'hui c'est très important alobi bapesaka bafutaka bango na ndenga bokoko alobi yango sikoyo balobi malia mosambwisi biso donc ça signifie te bimi te biso toteyaki yo mabe bien te mais fi yango a continuer alobi mais ba tradition wana ce sont des traditions ancestrales biso to ki parate talaka biso ne bo malibala ya boke linga marko na sima moi tant on a kuta lisusu na mwana mwasi mususu ya lokele na continue dig na beti ele peka lisolo wana na mes camarades na yono na mona ko alobaki o bino boki parango lisusu te ya psinga lebe bango ba lokola ba malia mwana te alobi bango bazalo kola ba alobi bango bazalo kola ba malia mwana te phrase na yango yo ton ami est pareil à cette maliamo ce sont comme ces gens qui ont quitté une rive du fleuve mais sont incapables d'atteindre l'autre alobi donc ali bateau donc batiki bokoko na biso ndenge kubala lobaki tiki bokoko na biso na ngambo moko kimundelo pe tozokende kozwa tozokoma pe kaka te perdu tozokoma te mbala moko le fi wana rappeler nga na yoko kanisa siko lisolo na betelaki bino oyo ke ezali lokola bana ntaba oyo bayekola kolia misuni oyo donc wana siko le na yoko kanisa na bi ezali seso mama yepsanga ya bana ntaba bayekola misuni donc na ngina loba wana yo lobi na culture na biso l'air ba belge bayaki ezalaki na biloko oyo tokokaki ko changer ezana biloko ifale to garder mozo mona soki boye ko coloniser bateau truc ya liboso yali il faut bo casser bango culture faible
il faut beaucoup ma culture na bango. Pour ceux qui bomi culture na bango te, bango bakozalaka toujours na base de référence. Mais ceux qui n'est pas kati bango culture na bango, surtout bo diaboliser culture na bango. Ozomona bango siko ba diaboliser culture na biso, ba diaboliser ba tata ya ba diaboliser ba koko na biso, makambo nyonso ba koko na biso ekomi mabe. L'air belge a pesi yo couper a pembe wana ezali awa, donc belge a pesi yo couper a pembe a pesi yo kombo. Kombo wana soki bala ko loko tango wa pika bango moko ba yebi. Ba latisi yo moi chapelet, yo wana o bandi comme on l'appelle ko la bango. O bandi pe ko lo bakpelo ko la bango. Ekoti na buzoba, c'est-à-dire c'est quoi esali que biloko ebele ya bokoko na biso lokola ndenge bazolo ba sorcellerie. Toko jongela kango mokolo ezali. Hein? Toko jongela kango mokolo ezali ngana chef coutumier na yebi mo ebele. Na yebi mo ebele. Mais soki na kolimbola kaka moi moke. Ozomona ba gouvernement l'air ba sala ka ba défilé militaire. Pour na yo pourquoi ba gouvernement ba sala ka ba défilé militaire. Pour nous relaxer que bazana na basoda na mboka mbokizana bien équipé ba bundi batoko bunda bitumba bazali pour nous relaxer bana ba benemi ko te ba voisin ouais batamboka ezalaka mingi pour nous relaxer peuple que biso tozana bokonzi oya meki to suyer ezalaka message interne ya message externe te oza comprendre elaka pour nous relaxer bino ba imboka civili bokeba binwani nu ezali oya sakani ya komona tango na biso bazo na prendre ngaji croyais que bazo la tête papa musu ba yebi te tala biloko France azana ngo États-Unis ba yebi bazana bespion ba yebi biloko China na ngo États-Unis ba yebi France ba yebi na bango bazana bespion vous comprendre mais les rozomona bango ba viozo leka likolo ba charbo te ezali pona ko laksa bana mboka oya ko meka komona biso to wana ngo donc na bokoko na biso eloko wana ba bengi kindoki donc les rozomona mutalobi mwana mobali yake na bilanga te oya ko meka kuna ko kenna bilanga akokufa donc to ko bomena kindoki ezali nde ba mesure de dissuasion wana vous comprendre nde ba mesure de dissuasion pour ekolo soki bozangi mesure de dissuasion ekotambola te makama kindoki tokozongela ngo mokolo mosusu donc tokende lokola religion mopaya bapaya bayeli biso religion mokolo toko décorter makama de religion yo moko komona hein? Toutes les religions se valent ezali te na religion eleki religion mosusu po nzambe azali bo moko nzambe ali moko. Je vois très mal Nzambe message à ba Congolais à que nos pèses na ba juif moko si ma ba juif ba ya côté ya ba Congolais donc a obanga biso et bibi a obanga lo bana biso Nzambe atinda peuple na ba prophète na ye peuple zo ba prophète na ye o ya côté ya bino na monoko na bino pe à côté ya bino masolo o ebongi na milieu na bino ngana na masolo ebele. Imaginez. On doit revenir pour la Camboala. Très important. Parce que nous avons bando kota mituna tukoya olumana sije no alego. Na kangi monoko. Kangana monoko. Na bete la bino kaka lisolo ezo lakseke. Lisolo nyonso ezali ya batu nyonso te. Sango moko l'air pour christianisme ndenge to yebi bandaki kota ba Rome kota ba Grèce, ba kota ba Scandinavie kuna e alaki te. L'air ke kote ya kuna kota ba Scandinavie malili. Ezalaki hiver. Aza côté ya lobi soki bondimi yesu te bokokene na lifelo kuna bokodika na moto tozuluka moto awa omoni deja amoni bala moko bato wana bakomi esengo sango a comprendre lobi d'habitude soki tozolo balikambo ya lifelo bato babanga mais ndeni bango le tozolo balikambo ya lifelo bango komi esengo a comprendre te baler moko bo mutu moko tunya lobi lifelo ngo tokokena ka mokonini o malili leki awa ya lobi oni yo ke lifelo lobi butalaka awa malili makasi donc elingi koloba message nyonso bapesaka mutu moko te nzambe na message moko me akopesa peuple na peuple message wana na ndenge bakoki lifelo oyo balobaki lifelo kozala moto ezali po message oyo epesamaki na bato ya désert ozomona baprofete ya bajuif wana baprofete ya baarabe ayaki na désert mulunge oyo akenda na bakatar badubai ya koyeba lokola na ete ezaka lokola ba 52 degré ozomona mulunge makasi
siko message ya koyebisa bango ke soko ke na lifelo moto eza moke bon message yango wana bayi koloba te ke lifelo na moto mongo epelaka yali message mpona bato ya désert ke pasi bokoyoka kuna oyo eza moke. Donc normalement soki boke na Scandinavie okokoloba te ke kuna bokozika na moto mpo bakosepela kuna ifo loba kuna ekozala malili sinon te bakosepela balobi te tolingi na biso toke lifelo. Donc Coco, ça c'est intéressant. Merci. Ok, mais Coco, problème ezali parce que les lots bande comme limisanga, hein Coco. Limisanga vraiment na pune na bayi to koleka étape wana te. Ça c'est moi Boni qui parle. On l'a dit très bien. Hein? J'ai conclu une chose étant congolais. Respectant tribu dans la réalité dans nous. J'ai vite compris que nous avons un conflit, je ne sais pas comment résoudre, entre nous et nos ancêtres. On l'a dit très bien. Très bien. Et nos ancêtres, bazaki na ba puissance na bango, au babane pour résoudre les problèmes na bango. Mais nous, avec l'avènement du blanc, il y a beaucoup qu'on a besoin de nous, c'est ya pamba ya mabe. Tozo zo ya mundele to bina iske utate. Merci. To ngito adapté nango. Comme conséquence, na yebite soki ya un Congolais akoki ko sala ndenge bakoko na biso babande ko sala a invoquer bakoko na ye et puis basololi. Merci. Toko invoquer bakoko na biso ndenge nini oyo sikoyo bayebisi biso to koma ko invoquer bakoko baninga. Okoyoka bato Abraham, Isaac. Abraham ni Isaac azana bazana bakoko na bango. Ba bakoko na biso. Le problème on est très sérieux. Hein? Très très sérieux. Parce que soko ke na ba culture mususu. Ba indien bani au monde apenda bazo sali lango et puis bazo mona pe résultat. Correct. Na Nigeria. Moi j'étais au Nigeria, il y a tribu Morocco et boya makambo no so mona ya cette civilisation. Bazo sali là bokoko na bango. Attendez-nous bien hein. Alors bango soki balobi tel jour. Et ça jour ya arbre ya ko bénir ma belé. Koko bako tambola na mboka. Bato bazo loka. Mais however, après tour na bango, banyama, bambisi, biloko kolia, bilanga. Donc, harvest, donc récolte botana. Yakitoko. Dites-moi, dans un pays où vous allez éliminer cette histoire, bato mami boliani. Mawatro. Ko defara lo sapoto, Toujours. o ba chinois ba sela bango ba plastique. Merci. Ko defara milika poto, Toujours. o ba sela bango ba poussière à pembe aux épaules. Merci. Où sommes-nous? Voilà. Et il y a justement les Cambouana, toko passo na mpoke qui toko na mikolo koya. Ezali éducation, oh ba belge ba diaboliser biloko ya bokoko na biso. Tomi moni pamba et komi ata eloko moke. Il faut toke ne pas na bango. Nazoyeba ezalaki na basakata. Na basakata ya na expression moko so ba lobby ndameloni na rako comprendre ngote. Bon ki sakata ki yanzi ki teke c'est à peu près ndenge moko. Tina yuko tuna mutu mona mais ndameloni wana ngelo banini banini baloba o makambe yendongo. Mais loni wana ngelo banini bien. Tabir ba nyolo ba makambe komi na ONU. Hein? Nda makambo. Loni donc ONU. Donc aux hommes donc toujours les communautés que pour problème à Congo ça la résolu il faut que les Nations Unies ba vandeli biso na Congo wana 20 ans comment on a bango le MONUSCO 20 ans plus de 20 000 unités. Plus de 20 000 unités. La mission la plus grande depuis le Moukile. Banda le Salamate. Siko bokoto mais bazo sala nini? God. Bazo sala nini? Pona ko suki sa wa mwa moke mikolo ba laksi biso ba photo ya ba soda ya Kenya ba yebisi bango bazo kena ko. Omende babini bazo sepela. Ba sepeli grave. Mon cher pona ngai ko ezali kama. Et puis bazo bomba ngote. Pe bazo bomba te. L'air yo soda balobi zo kene bitumba soka sepeli c'est soit kuna bitumba elite. Exact. Soit yemo ba yebi eloko dina bazo kene ko sala kuna. C'est ça la réalité. Omoni tango na biso bazoba eza émission moko kitoko eza ko édifier biso. Congo na émission il a touché un point au temps susu et eza très sensible au etali culture na biso, au etali éducation na biso et que nga selonga boni depuis que silité Coco. T'es silité. Silité parce que
eza na richesse mo boyo ke oye nango na mesa fungo la pinda avec les détails possibles pour moni na culture na biso ça beaucoup de choses hein. Il y a beaucoup de choses yango wana donc tolingi toke na break na bande kuno so bazolanda biso sikoyo boyebaki suite ya émission ka tozobo la semaine prochaine à la même heure où ils ont juste une introduction mon cause qui est très très riche parce qu'il fallait qu'on puisse abîmer nos étapes nous mettons zongela nanu yemo ko l'émission oyo azana masolo nango na mutu na yepo soka pesi biso omoni biso tout oningani nga soka fungoli donc soki yete nde makambo to bimisa ngo na mesa te koko juste un petit mot pour tout passer la dernière partie à émission na biso ya lelo et puis tout à préparer la invité na pour la prochaine émission la semaine prochaine la air moko kaka le samedi tosuki awa pona lelo pona partie oyo bolanda biso pour deuxième partie pekoya pour awa penza nde tokopasola mpoke pour passer ebele tozomona na Congo eyali po tozali bana bantaba oyo bamesanaki kolia misuni. Merci d'avoir suivi. Nous allons revoir encore une fois le samedi prochain. Kobo Sanako s'abonner, please. Au revoir.